Copine parce que tozalaka nde na WhatsApp. Kutu boye natindeli ye lien, azorépondre te, c'est sûr aza na mosala. Ye moto ayebisanga ke Minushi moto abetenga lisolo ke ati babala mwasi yango aza na Maroc et tout, akendaka, babota mpe bana. Ngabi ayo déjà oza na vie na yo wana, etali ye. Donc c'est ça. Bon, eloko esalami oyo, naza surpris. Eza eloko mabe nde to ndenge lisolo ezaleli, eza vraiment eloko mabe, esali mpe pasi parce que mutu moko te akondima baboma mutu. Donc esali vraiment passe, mais image oyo ngai nayebelaki ye yango oyo te oyo esalami oyo, tu vois, na sens wana, voilà. Ok. Merci beaucoup, ma chérie, pour la histoire relatée à propos ya Chiba au hasard, Monsieur Jacob, apôtre Jacob. Merci beaucoup, ma belle. Merci vraiment. Ok. Merci beaucoup. And chance, okoki koloba? Oui. Bonjour la famille. Bonjour. Ngai mama nde naoloba boye na mpo nini naolobaka mibali oyo bakosanaka basala Nzambe. Ngai nazalaki na bana na ngai dia mibale. Na relation toboyanaki po Bandeko, botapote, tozoka te. Tozalaki na Ngola, relation na toboyanaki famille, la famille. Toboyanaki te mpo tobundaki, mpo toswanaki, no. Toboyanaki mpo mobali wana azalaki na mwasi, mais mwasi azalaki kobota te. Mama Onela akobota te, aye na Mbanza Congo, place mosusu ona kovanda mpo wana otravaille kuna, azalaki chef ya migration na Ngola. Aye siko na Mbanza Congo, alobi ke aa na mwasi te, ndenge ezalaka, balinga mpe amemi nga Luanda. Aya tokomi na Luanda, aya nakomi na bota. Nayaki kobota na hôpital, moto asali nga intervention mpo nazalaki mwa moke, aza mokolo na nga. Moto asali nga intervention, mwasi ya mobali wana, posangi badote fa bauta libanda, bauta Portugal, baya kosunga nga. Donc moto atraitaki nga ezalaki mama wana. Ayaka amoni nkombo ya dossier, atali nkombo mobali na ye epa ndenge ezalaki, ayebisi, abengi nga: "Oza na nani?" Nga na mama na biso. Abimi libanda, asololi na mama. Mama abini azaka na mwana ye moko. Mama na biso moto akata relation wana. Mama Onela, ngai na bana olobisa mama na biso te. Mama alobi fo bokabwana. Ngai ali te, mwana mwasi alela na elongi na yo. Ngai tokangani binemi na mama, natikala mpe na bana ngai mibale. Mama biyaka tozonga na biso Mbanza Kongo, naboyaki. Nabi na ovandaka na Luanda nga moko, nabanda kofutela nanga mpe ndako. Ekoma tokoma na moninga na ngai Sara, tobanda kosambela église ya pasteur Ngandu mare nde nayasi okutana mosala Nzambe oyo. Mama Onela ye mo moto aza révélation mpo na nga. Ngako na bini nde nasabe na kobala lisusu te, fami nabala nanga moninga mwana mwasi Sara. Komo okonsenga bikosala boye, toza na bana, Nzambe apesa bana mibale, mobala oya kaka. Mama Onela azwi révélation, Nzambe alakisi ye, tozalaki biso nyonso bafrère intercession. Nzambe alakisi ye ngai naza mwasi na ye ya vie. Amoni ngai na kilo, asungi ngai nakende na kilo, ye amemisa nga kilo. Ayebisi ko moninga na nga Sara, sara ne eyebisa nga nga pena nalingi susu te kobala, nabaki na kozala ka boye mpo nabokola bana, mpe nalobaka nakobota bana papa te, papa na natikalaka na bango mibale, nabokola bango. Oui, pourtant ekocoïncide ke non, ye aye révélation nazango deux fois. Mama to avandiki basala ya Nzambe, bapasteur na biso, papa Kaba alobi na biso bozela, totuna Nzambe alakisa biso. Ye alobi bapasteur baza bajaloux parce que bomoni basœur baza ebele, nga nalingi bango te, nalingi kaka yo, nga naza kosala Nzambe tututu, en plus naza docteur. Afina ekota azalaki docteur te, mana aza okaka silisi kaka na campus, soki campus babenga yango. Aye kaka kuna mi Angola, soki moto awuti Kongo aye, alobi kaka aza docteur, lokola tozala na bato tondimi kaka naye kondima ma alongoli ye na église. Tozalaki tokimi, toki komovanda na mboka moko Golfe Douge. Ntango nazalaki nano na bana te ya famille, azalaki ntango baboteli ye nano te, azalaki kolinga bana na nga. Mama so akei aomona azwi oyo ya mwasi azwi na mpo akuti nga na dei. Mwasi na mobali omona amemi bango akei. Nga namemi yo na golf d'or wana nini golf d'or ah oui wana tokesiko na golf d'or moni azalaki azalaki kosala te ayaki na mokanda nga sikoyo nazalaki kotravaille kuna ya migration eloko te. Nazwi naofuta ndako nayebisi ye mama nazwi mobali moto ya mosanza mama bia ye nde nga nalingaki mobali ozala po aza nde na mwasi te bia moto aza na mwasi yaya eza bien te naza nayoka yo moko. Ah mama na biso mama onia na buzoba na ye azwi mbongo apres wana wana bana ya na biso akufa nazaka na bango azwi mbongo abakisi biso bule tozala na ndako ya chambre ya salon moko abite bozwa de Mama abakisi biso moko tokomi kovanda mama soki awuti province aya kokomela mpa na biso wana ko bizaleli moko yanso yo nga nayebi so bana oyo baza bango te Ngabi bana wapi oyo okuti nga na bango bana ba defunt ya na nga bakufa batiki bana oyo nazaka na bango o te boye akomi kaka ko complique nga nanga siko nakomi na zemi akomi ko complique ngai nga pene naza boye mama soki asimbi yo kobeta. Omona aza nyonso boswanaka mama onela agissement na ye direct na kingo akangi yo na kingo. Mwasi aza na langage moko alobaka mwasi azalaka soumise Abraham Sarah bana abenga Abraham mon seigneur. Nga alobi, nga alobi, oh. Nga bi Abraham nabenga mobali mon seigneur. Nga oyo toza na temps Abraham te nga nakobenga mon seigneur par rapport à quoi? Po nga moko nafuta ndako, nga moko nasala nionso. Nabengaka napesaka yo respect na yo. Napeko respect na yo ndenge olingelaka. Aloba na nga kokende kokata. Oui, aloba nga nakata bato nyonso. Nakataki mama oneya, nakataki na bato nyonso, nakati na moninga yango oyo atiaki alinga ngai, Sarah. Nakataki na Sarah, nabandi kokata na ba nyonso na famille na nga kutu kota papa na biso nakendaka na nga tata matanga eza nakendaka te po apekisa nga nayokaki mais azalaki moto moko akabola nga na abanda kokabola nga na bato po siko asala oyo alingi asala. Wana soki omoni place tobundeli, soki babi moto abiki awa o lokuta, soki balobi moto place na tokota lupango nyonso tobundi fo mokolo lupango aloba bobima na boyi problème. Babimisa biso. Parce que bino boza kopanza na nyonso. Eh. Babimisa biso. Mais aza mosala nzambe ye ayebi parole po abengaka moto ya masumu oui na ndimi na nga da moto ye ayebi parole ebele mais. Nga nazali kaka mwa so navandi komona bato balonga kaka biloko nokende nga nabanga sopo nini deya nabaka na obota bana tata tata te deya naboti kuna nayesoba na bandako Mama aza kobetela bakuna nzoto na zemi. Eh, na zemi kutu zemi nga deja zema 8 mois eya 7 mois tozobunda bato bayebi golf nyonso bazali na place ya ngoma ti liboso ya ngoma ti ye na mpanzi kuna nga mpanzi nayeba kuteke camion ezoya nazokatya kokima azolanda nga. Tozo pasteur serviteur de Dieu mais tozobunda mais soki bato bamoni soki omoni ye oloba nga moto na mabe ya malamu alobaka te kimia mamoni kimia moko donki so napesa moto maloba na bitala makambo asali nga bato alo aluvulu yo moto oza mabe nzoka asunga na biso tozala biso mibale makambo alobaka makambo asala nga ebo omona Belgique bakondima te na serviteur. Sikoyo nga na banda koboya kaka na wana olobaka esolo ya bino yesa mama akoloba esi tokabwana nga deya bato bakobenga nga ke nabalaka nabota bana papa papa na mana bango bato bakoseka nga. Ntango oyo avandi liboso ya pasteur na biso avandi kimia. Naye kolongwa na Golfe de Fosone elekaki mana koswana bato bakomi kotala ata biso naye kokende kamama. Nakomonaka mozinda. Omoni ndenge ndeko azoloba Golf Dosh ya lokola neti bozovanda Lingwala, bolongwe, bokomovanda Limete, bozo comprendre eh? Sikoyo ndenge na Congo ezalaka bolongwe kuna boke kuna nde mpe Angola ezalaka. Place baza kofanda balongwe na place bakende golf bango bakende kofanda sikoyo na golf doge eh. Ma tokomi ovanda na mboka mosusu tokomona nga leki na nga azalaki mosala ya Nzambe na eglise moko ya bien so ya chance boya kosambela a pa pasteur Alex. Tokomi kokende kuna kosambela nga namemi ye kuna mama onela. Ye moto akiwela na make deya koteka deya akiloba deya vie na ngai. Apesi de exemple na nga mutu namemaki po eglise nga mutu na banda koke kuna te liboso nga namemi esuku kuna. Aza ba genre bato moko maonela akeloba nao mabe no kuna mpo bato bayino nano ale ye soki aye azwi autorité ya place. Oh Seigneur. Boa tarde, boa tarde, família. Sim, boa tarde, meu amor. Ah, espera só um pouco. Zela mabe na ngai kuna. Loba. Eh. Ale mabe na kuna nga mpe na ngai te. Bana chancel. Hein? Tika apesa ata continue témoin s'il te plaît. Bato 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 sikoyo bakoma oloba na omoni kaka bato bakofandisa biso bakomobenga biso bakofandisa biso ah nga sikoyo nayebisi ba pasteur na biso nga nga alingaka te bato bafandisa bato po mama na biso abota biso 6 Bakufi 4 mpo na nini ezalaka makambo kaka ya ba sentane ya kofandisa fandisa famille donc nga nalingaka lisusu te mpena makambo ya kofandisa famille soki amoni ke naza na nga mabe eh bien atika nga na navanda ke Ah bana kovandisa bana moto nafundaka so amoni kaka imagine meme akenda koluka na papa bana nga liboso bapesa rapport atuna soki nga nazalaki ndenge nini na passe na nga mama olela. Papa bana nga abengi nga abi na nga papa bana nga aza shungu abi na nga ukekisi eh nini ezoleka nga nini abi na nga tala mutu boye akoluka nga alobi na nga boye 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 Nabenganaki ye parce que nga naza moninga ne te nga alobi ah natuni ye ah mama bitu moto ata na balabala tobundaka kaka ata place ya bato nyonso yo tamonaka ne te. Na ba ba ekokotana na kotokola boye. Wana azokoma akenda Paris mama nde naaloba nano maonela azala na Paris omoni sœur oyo Mathieu alobi sœur Debo aza sœur mosusu azalaki nde na kati ya eglise ya ye makambo oyo akenda Paris nde naaloba no babala Abale abala abala na paris kuna sur paris abala. Sikoyo maloba nini ye aza koloba na yo neti ke e declenche pe koswana ezalaki neti maloba ndenge nini? Ye soki tobandi koswana afinga mingi lokola ayebaki eh, nini ya histoire po ndenge donc tolingani nabeteli ye lisolo. Nabeteli lisolo ndenge nazalaki nayebisi mpe mama na biso tala abotenga boye abotenga biso boye akufi mama na biso akabwana nde leki na nga mobali oyo mama na biso aye kobota po Famille ekabolaki libala ya mama na nga po bana bandaki kokufa nde mama na biso atikaki ye kobota na mobali mosusu mwana oyo moko toza na ye leki na nga mobali. Mama monene ekomaki injure kofinga mama na nga ndumba eh, obanda oliaka na molayi ya singa. Yango wana oza boye donc bamakambo ye lokola aza mosala nzambe azwa prophetie nzambe jamais azwa te histoire oui nga nabetelaki parce que ozalaki na confiance du fait que asalelaka nzambe. Ye azwi bango comme ba armes moko po afingaka yo. Omoni te obanda obota bana tata tata ndenge pe maman noko obanda lia munene singa o maman oyo ozoloba oyebi ye? Ngai maman ozoloba oyebi ye te osakani na ye te okole na ye te ozofinga mama na nga soki ebanda kopesa nga kanda onosusa te yo finga nga nayebi famille no te yo ofingaka famille na ngai un soki azwi ndoto mama jamais aloba na nga ke non naloti ndoto mpo na famille na nga alotaka mpo na nga. Makambo mabe naloti boye omoni boye omoni bana oyo bandeko oyo boye nga nabi o oh, nga biyokaka bandeko na nga mzalaka bandoki na famille baza. Baza te. Ekoleka ma soki abundi soki tobundi omona kaka nga noki ebundi omona biki ah tozongana kaka po naotala bato bakotangela nga babuka koloba oboti kote oboti kote nazalaki nayoka na mutu ngai. Soki namona grande sœur na biso mwana papa na ngai aya kokufa ya nana aya koko mobali ananyokola azalaki na likambo mobali asala ya bomba me akoma ngo kaka na papier te ako revendre ke nabimisa biloko kaka akufaki. Nde tokomona nde ya na biso awa na poto ya pichu alobi eh ozomona moninga ndenge akufi yo pe tokolela yo kala te tokolela yo soki okozwa decision te. Sikoyo nakomi kobanga nakomi soki nalobi mama oloba na tokabwana me nga nalingi kokabwana te. Mais mama kole mama alobi alingi yo te mobali mobimba mama nani ayebisa nga te bo excuse nga mpona terme ali na aloba na nga te ke noso nasalaka bien na mbeto na aloba na nga te so nalambaka bien na alobaka te so nazala kitoko bato mosusu kolati sikoyo nakomi sikoyo kokoma na nakomaka kozanga confiance nga mama so nalati naba ah boye na nga kitoko te po pai kutu alobi na nga te na ndako ke na kitoko nakomaka nga moso nafandi wana nakomi na complexe ka nga mama moto abi na nga evive oza kitoko nga bi lokuta na kitoko te po Tala nde baya nde nazali pa kuna aloba na nga eloko te asekaka te na nga mais so aza na bato mosusu oyoki mpe na oseka donc moto aza boye donc nga na banda koloba kaka te osoma wasabi oyo soko diongo abi te aza bien. Oh baleki na bato yango bandeko bato wana bango aza ndoki oyo aza mutu mabe nga te aza bien mama eza ndenge na ye moto swani kutu tekotika naye kozwa ya moko tosa travaka ne ba Paul Kidilu abengi nga abi na nga petit naa na coop moko yaya tokei mpe tosali mpe ndenge kaka totravayaka nake nalakisi na presente kutu ba Paul Kidilu na presente ba Kolivila nga bita o ba Pire Vieux Eh mama mokonzi toswani mwasi mabandumba abengaka mibali ba vie ngabi o ngabi nabenga bango ba vie te po soki ndeni baza ba yaya bongo vie na France yo olobaki nanga ba vie na yaya mokolo na français obenge vie. Aza ba vieux to travaillaka na bango mwasi oyo mwasi oyo donc abandi ko traite nga bango nyonso kofinga mosuku donc na bandaki kaka kondima un mois nakomaki su kondima ngo te nga bite soki omeki trop mpe nga mpe na okosimba bana te nakoma mwasi mwana nga liboso akomaki kobanga. So avandi so ovandi ngo na ye nga ti ya ovanda te Anderson ah non nzoka amenasa a intimidaka bango nga siko na banda oyeba te nga na nga lobi senta kiwa nalobi na mwana senta awa Mwana mwana avanda awa eh. Mwana akomi kobanga mona mwana azobanga kovanda. Sikoyo soki navandi sikoyo navandisi leki na biso engasa na natikela bana nga bengasa enini ekeki se passe alobi na nga te mana ah avec je pas Timothée azalaka na ba comportement moko boye. Bana kokoba bakuti bana baatela kisi. Pasi ayebi so de fois azaka na comportement moko. Yesu alobi na nga yo olingi soko ntango leki na nga ayebi na nga bongo nayebisi nga o oh, bana basali nini? Ah, yo ozwaka bana yango niveau ya liboso omonaka bana yango ndiye banzambe. Donc ozwaka bana ngo ni ngabi eh ngabi siko nazwa bana na niveau nini bana wana baza bana nga nazwa bango niveau nini yo olobaka likambo kaka so toswani nga na yo fo kotyaka komba bana esali nini basali nini. Basali nini? Eza ba photo ya nani Deborah otuni eza couple oyo oyo Clarisse munatie kote emoji ya mayi ya misu na cœur muasi Clarisse oyo akufi na Maroc mobali na ye yeye Jacob apotre Jacob. Foto na bango mibale po bomona mobali oyo abomi ye. Mais nga sikoyo naomona kaka normal nga alobi bon eza kaka normal na mwa toswani kaka bongo esili moto mais soki ba discute kaka discussion moke. Ye nde akanga bisako nga nazwi bilamba akangi mais osutuka so tolali siko nakoma kobanga nini po so omona so bolali omona ye deja aza deja akotaki deja na ndako avandaki nga eh nga mokonzi akosala nga eloko abomi nga. Mais na tongo abimi po aza na fongola ata oboteli ye ba fongola nionso eza na ba fongola toyoka oh te nga boye soki olingi nga na yo tozala faut tozala mosika ya famille. Akomi kokotisa nga makambo faut ozala mosika famille po yo so likambo te famille no eyaka eyaka heure nionso koyoko nga faut tozala mosika famille nde nga famille na nga pe eya mosika. Nga moko na nga moko nayebisi mama nga mama biso omoni faut tolongwa mama abi oh. Bokende yo kutu oza kota ba yaya na yo ba papa na yo baza wana. Ah oui c'est ça. Oke tolinga tokende tolinga tokende kote ya kote ya Rwosha mboka moko bebe kuna mama alobi ah yo koyunga na bana bana baza mike baotanga bovanda kaka kuna ngabi te parceke omoni mpona ye alingi atravaille asala na eglise mama alobi o bongo eglise oyo bino bosambelaka eh. Naye ko poser siko question nayebisi ba vieux kaka to travailler na bango babi na ngai te yo zala kaka wana comme ça toko prepare eloko moko boye tosala apesi nga pe cope abi na ata toza na cope boye fale ya nini ya Portugal ah naboya na ye na nga deya na ye mais Ba noko na biso babi te omoni poto baza moto akotisa nga na erreur poto soki ozoya poto fo ozala na zemi soki oboti bapesi bukala na ndako ndenge batia nga na motu mama nena nasali suni na biso ngabi eh, nake luka esu mobutu mosusu ngabi te fo nake ebondela kaka pai. Nakendaka kuna na ye okebondela su mobali tozongani mamoni tozongani nayebisi ye mpe nayebisi ye mpo votre de passeport mpo tala boye tokokende ni Portugal na ngai fo kuna oloba kaka oza Primo na nga eh cousin po ba makambo ebima po so tokomi na biso kuna nga pe natiki na buka mosala ngo pe toluki na biso ndenge mosusu. Andimaki mama Onela andimi. Eh. Nazwi mpe kaka mpe napesi mpe passeport na ye, natetele mpe passeport kuna, nazwi kutu badokima papa na biso ya papa kutu na biso, nabimiseli neti mwana papa na biso wana. Nayiba bilete ya papa na biso, nabimiseli ye yango, natretele ye bilete na passeport. Bilete ezali nini oyo? Pièce d'identité. Nini oyo? Oyo ezala lokola carte ya nalingala toloba yango nini kutu na nini awa biso eza ba tobenga yango ba résident ba titre de séjour na Congo. Badouble moto akosenga ezalaka moto ayebaka nanga ezalaki noko na biso elaka naza na vivant na Irlande emoni poto soko yo na zemi oboti bape ndako na mwana e na ndako na mokanda nga mpe nazwi yango bien nazwi naye koluka. Voilà, carte d'électeur. Voilà, na Congo babenga yango carte d'électeur. Oui, ayibi ya oyibaki ya nani? Ya papa na bino? Nayibaki ya bakutu na biso, nayiba dosikima na ye na ya mwasi na ye. Mobali abima lokola mwana biso, natraitele billet, ayepesa ngai 10 000 kwanza à l'époque, na traitele passeport, après nakotiseli ye. 10 000 kwanza eza lokola 10 000 francs à l'époque. Nabimiseli ye mpe passeport mpe nayebisi ko bapoti nange mpe tokotisi banini, namemi na agence ndenge kolivi latina ya ngai namemi. Visa mpe nzambe asungi biso, visa mpe ebimi, ebimi. Siko mbongo asibisa eza te. Nayebisi ye mama nga tozokende po toza na mbongo asibisance te. Mama na biso ayeba te. Mama nena ngai mo nazwaka mokanda ya ndako mama na biso, nateki ndako, ateki mama ayebi ndako neza mobima, nga nateka ndako. Zala mwa moke, eza ifo moko ya bien, oloko mosa osola yango bien mpo eza molai. Jour fo opesa yango, bosola yango bien bien. Mama Adel, zela, zela, pardon, zela, parce que azopesa témoignage, azo avance déjà. Zela, zela na eloko mona yoki wana chance. Olobi nini? Otekaki nini? Lupango. Nazwi ka mokanda mama na biso ya lupango na ye, nateki ndambo. Mama ayebi kaka lupango eza mobimba, eza ya ye. Nateki place oyo ezalaki keno ye alobi nanga so tokei, ye alobi so tokei tokozwa na biso mbongo.